Famille Libota, sikoyo Famille Libota, groupe ya WhatsApp, groupe oyo ya liboso efungwama ya WhatsApp ntango Bellevue TV efungwama, bango nde bapesi donc na nsima na bango ba Famille Libota TikTok ebotami, bato babotami ebele ebele, biso nyonso toaka Famille Libota, papa. Famille Libota. Ntina emoni nga nazalaka scénariste, kokoma film ezalaka mpena boulot na nga. Soki nandimi moto akomaka film, seke mpena oyebi kokoma film. Nandimaka n'importe qui te. Nde nandimaka vie nanga arme lourd, nde nandimaka Modoro Tutukani, nde nandima mama Bellevue Kandi. Bavie na biso bamodori bakufa na écriture, mama Bellevue Kandi akomaka. Lelo mosusu namoni Ngonga, c'est bon, ase déchaîné. Namoni Lia, c'est bon, ase déchaîné. Marie Jeanne, n'en parlons pas. Kalunga kitoko, donc Blaise Lukanu Kafu, donc bato mpena bajoue. Mama Bellevue Kandi apesi ye moko, okokoma film bien, opesi bato rôle, soki oyebi kodirige te, film ezalaka mpe ka bien. Surtout lisusu mama Bellevue Kandi, tobosana Fox ezala so na kodirige. Commentaire tomoni bongo, toti komona bongo de carré na Malikamanya na plateau. Balobi ke Malikamanya, voilà, alobi ke moto oyo aintoxikaki Davina Apwa, afunda ye, ezalaki bongo madame Bellevue Kandi. Bongo bango to bamakaka elombe na intoxika bango. Bellevue Kandi, ngai nayekola kokumisa Bellevue Kandi pa tendance dibi esika pena nayekola nde bakumisa Bellevue Kandi, nayeba bolamu ya Bellevue Kandi epa Azuma. C'est normal po apo kofinga elombe, apo komanke elombe, bakende kovanda na sila. Soki nani intoxikaka bango? Soki ngai sa mote nakangisi moto ya engage Bellevue Kandi nani Teresa, tokobeta lo lisolo. Soki aza te, to regrette Teresa na film nini, aloba nini, etikala mito ya bato, asala nini, il est qui dans ce pays? Molema tobeti Teresa, esala nini? Aye mpena boye, 2 mbata, 3 mbata, 4 mbata, esali nini? Ah, respecte ka mwana ye nde azalaki na zemi, yo moni. Oyo bato barespecte, to respecte bango, bamérite respect. Ese Teresa bamérite barespect. Donc pourquoi aza pambi? Bato bakozaka tozwa indépendance, lelo tozala na liberté d'expression. Moto abandaka likambo amérite bonheur, ata continue ti suka te. Grâce à Bellevue Kandi, bacomédien nyonso lelo balongola kobanga, basala bachaîne. Grâce à Bellevue Kandi, lelo ekóma mpe production emate, ekóma mpe mbongo malonga. Grâce à Bellevue Kandi, lelo ekóma mpe oke tournage, ozwi cachet abelokola na ntango bacd. Soki moto abongo, so babwakeli beloge, esali nini? Oyo abika nde abika liboso bongo. Tokende kotala yo na église, ando olala longo na église, akoma olala na église mosusu. Mais omoni, atinda mbongo na Vodacom. Soki mambo bakocontinue, epesanga kanda na kobotola mbongo na nayebisa. Osali. Nakobotola mbongo na otango bando kolela SOS, batalaka sila te. Espoir mo ezalaka Bellevue Kandi akotala mpe ka na bango, abeta bango kaka. Me ngai na ozaka natiela bambongo na MPC, nabenga mpe leki, nabiki esa motema tatini mbongo leki nde mama naloba, ayebi yango. Nabenga na eseke sa moteur atini mpona alakisa bango ke malgré tout nyonso wana tokosunga bango so bazangi mpona bazwi te. Bellevue api bomatya star na bino bolanso opération bosala fete okumisa mpo beta tolo zoom avai na plateau nazwi déjà 15 capture 15 capture na 1 dollar 15 dollar ata nga so na lanso opération chaîne nanga sa monte kin télévision nakozwa 15 capture. Kaka po ye mpe azala kaka alandi kaka Linda, atika kokumisa na ye bongo na kati ya Bela Production, eloko ya malongo ezalaka te. Mais bango mpe bandi kokumisa mpona moyen mpe standard akokumisa Bellevue Kandi te. Totala sila ye moko mpe Vincent Toulouse akumisa Bellevue, meilleur productrice ya mboka na biso, le seul producteur na mboka na biso apesaka moto mbongo ya 3 films na avance sans que tourne. Bellevue abangelaka mbongo te. Toni kokumisa Bellevue Kandi bo bandika epa na ye, bandi mpa Gatbi te. Oh, soki bango batala bongo internet yango te, sila bisala akumisa epa Vincent Toulouse, longola 5 epa moto x bakisela mama Bellevue Kandi. Pourquoi pas longola 5 epa sila bisalo, bakisela mama Bellevue Kandi? 5 ans, 5 ans, balongola bango. Olia akoma na age ya Sara, Nzambe akosala mpe grâce, amata lokola prophète Elia amataka. Voilà. Précision, Nzambe alingaka mwa moke précision. Longola 5 ans na vie ya Tendesse Libinga, bakisela mama Bellevue Kandi. Longola 5 ans na vie ya Baresi, bakisela mama Bellevue Kandi. Longola 5 pa 2 carré, bakisela mama Bellevue Kandi. Oyo ezala na Nzambe mpena bongo. 2024, Bellevue Kandi azalaka ya likolo. Bino boli bomata na 2024, atombola star notere, balingi bacomprendre, batombola star na bango. E ano vedette so atombami na akoma star, botombole nani? Bobengaka star te, tombola vedette na yo. Mais bango bafinga Bellevue Kandi ti lelo, bazuma bafinga Bellevue Kandi ti bazuma lelo. Azwaki chance kozala na mwasi pembeni mpona Bellevue Kandi. Ntango azali pembeni na Bellevue Kandi, abalaka, azalaka ndako mwana mwasi bana mondiriba neti mondiriba. Mwana mwasi lokola de carré aya koagresser yo, tiki yo bango osimba ba basi na nzoto. Ozalaka na eza mpe kaka mwana mwasi oyo ba basi nyonso. Mwa mwasi lokola nani? Mwa mwasi oyo ba basi nyonso. Lokola mwa mwasi lokola nani? Akoloka mwa mwasi azalaka nde na ndako. Ese okobeta mwasi no te mpena modiro barespect te. Soki bakutani na nzela na ngai, bakozwa mpe baréponse na bango. Chance mpe bakutani na ngai te, batuna Zuma, batuna Zuma nde nagangela na biso ti. Alobaki ye nde moto agangela, olobeli oyo tosala elo te. Avandascope. Obeti charisme na ye. Bio Zuma, yo manque Bellevue Kandi Zuma. Pourtant Cordo Bruno sans monter non Zuma. Eza normal so moto abobo abwakele baéloge, bao bamona mabe par rapport à nini? Ta basalaka analyse, balobaka nini? So bocritiquer, bolakisa mambo eleki oyo bocritiquer, bocritiquer, bolakisi bocritiquer oyo eleki yango, yango oyo. Soki babwakeli Bellevue Kandi baéloge, bongo eza mabe. Soki bino bolingi tobwakela nani baéloge, soki moto tobwakela ye, tobanda soki baréalité ya vie, omonake Bellevue Kandi aleki ye kaka kolongo. Bellevue Kandi baloba penake banda lelo na kopekisa bino su te. Mokoma Bellevue Kandi oti kopekisa biso, bato bakokanga internet abenake émission sa moto ebandi kotya na bana, kotya bana, akoyina biso na niveau moko. Bellevue Kandi kuta alobaka me ngai amonaka mpena sila biso aloki na TV, naye koremercier bato nyonso balobelaka ngai. Abandi na Moura de la presse. Moura alobaka nini apa kofinga? Tendance Libinga aloba nini apa kofinga? Bolokoko aloba nini apa kofinga? Bareseau aloba nini apa kofinga? Ye remercier bango par rapport à nini? So moto aremercier lelo tadinga lapa okomprendre kayebi osala baanalyse. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne GI Télévision ainsi qu'à Samanter Kin Télévision. Voilà, merci beaucoup mes abonnés. Euh, merci beaucoup nos abonnés pour la fidélité et confiance. Au bon message toujours que ça la biso na kati. Il y a ba chaîne na biso et surtout mingi mingi vraiment euh, na famille Libota. Voilà, merci beaucoup euh, la maman chérie, maman Claudine Bokatola, maman José Lussadissou, maman Juna Mabiala, maman Chantal Mukendi wana ba maman ya famille Libota, princesse Davina, Elena, David, voilà, nayebi ki bozalaka wana tellement ebele ebele ya kotala biso partout dans le monde entier euh, na émission na biso oyo esangisaka biso na bino. Voilà, aujourd'hui sur euh, mon plateau, naza bongo na euh, sans monteur noko ya famille Libota nde kaka tomesana babi famille Libota focus focus biso koto tolobaka na biso film Euh, tosololi mwa moke toanalyse mwa moke esalaka vraiment kitoko makasi mingimingi tolingaka vraiment kobooste euh, star na biso voilà ya biso mama Bellevie Kandi merci beaucoup mama Bellevie Kandi babi avant tout d'abord na banda nalobaka bongo tika ete nzambe alongola 5 ans 5 ans na bavie ya bato nyonso oyo balobaka mabe epa na yo epuis abakisela yango yo okoma bongo na age ya Sarah na age ya Abraham et pourquoi pas ya Moïse et surtout abakisa vraiment intelligence ebele na sagesse mpo continuera toujours kokoma bafilme ya kitoko makasi mpona baabonné ya Bellar Télévision ainsi que ya Bellevie TV baliaka toujours kitoko toliaka toujours kitoko elongo voilà Montréal exemple du kebi soki oza bongo elongo na nga osala biso vraiment plat d'ensemble esala bongo kitoko makasi sa monter bon ota partout na monde mm. famille euh, maman Bellevie Kandi Poutine écriture congolaise patrimoine ya théâtre Congo meilleure écriture okay. Donc déjà namoni yo kutu ozosenga balongola bato ba 5 ans 5 ans babakisela ye mais faut opesaka précision nzambe alingaka mwa moke précision ah. Longola 5 ans na vie ya Tendesse Libinga bakisela mama Bellevie Kandi longola 5 ans na vie ya Baresi bakisela mama Bellevie Kandi longola 5 ans pa de carré bakisela mama Bellevie Kandi oyo ezala na nzambe mpena bongo nzambe longola 5 pa Zuma bakisela mama Bellevie Kandi longola 5 pa Elvis Yanfu bakisela mama Bellevie Kandi tanga bwana bakomboni nzambe soki osenga eloko na précision nzambe bapesa yango mbango voilà. Osenga nzambe eloko lokola obanko hésite te senga mpena nzambe nzambe longola 5 pa motu x bakisela mama Bellevie Kandi pourquoi pas longola 5 pa Sila Bisalo bakisela mama Bellevie Kandi 5 ans 5 balongola bango olie akoma na age ya Sarah nzambe akosala mpe grâce amata lokola prophète Elia amataka voilà mbote na mama Bellevie Kandi mauvais gibe adibanza mbote na yo. Ok, voilà. Merci beaucoup, Samantha Babi. C'est avec enthousiasme que tobandi. Émission na biso ya lelo, c'est avec courage. Na, na français, mosusu, c'est avec courage que tobandi bongo émission na biso. Ya lelo, merci beaucoup à mon habilleur chéri Paul Lisson, et pourquoi pas établissement Géantes Jonathan Naye. Balobi bongo yenda zalaka styliste nanga modiste ainsi que couturière nanga. Voilà, Samantha. To fongola vraiment film na biso déjà innocent ou coupable eza wana bandeko vraiment tozotala yango makasi mpona yo okobakisa nini? Eza parmi bameilleur film oyo mama Belleville akomi na histoire na ye na histoire ya vie na ye na histoire écriture na ye moninga azalaka scénariste kokoma film ezala mpena boulot na nga soki nandimi moto akomaka film seke mpena oyebi kokoma film nandimaka n'importe qui te nde nandimaka vie nanga arme lourd nde nandimaka Modoro Tutukani nde nandimaka mama Bellevie Kandi bavie na biso bamodori bakufa na écriture mama Bellevie Kandi akomaka esalinga bien namoni participation baartiste nyonso badefendre mpe role Bel-Air ezali eloko mosusu yango mona moto alo joue ne pas sila joueur bongo monso yesu na Bel-Air production amaiti so énergie donc Bel-Air pene ezali eloko mosusu namoni Ngonga c'est bon ase déchaîné namoni Lia c'est bon ase déchaîné Marie Jeanne n'en parlons pas Kalunga kitoko donc Blaise Lukanu Kafu donc bato mpena bajoue mama Bellevie Kandi apesi ye moko okokoma film bien opesi bato rôle soki oyebi kodirige te film ezalaka mpe ka bien surtout susu mama Bellevie Kandi tobosana force ezala so na kodirige donc tobengaka koréaliser bato donc wana su force na ye. Voilà, merci beaucoup. Tout le monde bongo vidéo moko ezo circuler na internet, eza vidéo ya madame Bellevie Kandi na Gatibi. Euh, Gatibi azo sala kaka ba éloge et pas madame Bellevie Kandi mais côté kuna ba voisin les abakouk vraiment ba analyse et que ezongi balobi bongo Gatibi azo kumisa kaka po ye pe batia ye kaka po ye pazala kaka landi kaka Lina tika kokumisa na ye bongo na kati ya Bella Production eloko malongi ezalaka te. Mais bango mpe bandi okomisa bona moya mpe standard akomisa Bellevue kandi te. Totala sila ye moko Vincent Toulouse akomisa Bellevue meilleure productrice ya mboka na biso. Le seul producteur na mboka na biso apesaka moto mbongo ya 3 films na avance sans que tourner. Bellevue abangelaka mbongo te to kokomisa Bellevue kandi bo bandika epa na ye. Bandi pa Gatbi te. Oh, soki bango batala bongo internet yango te. Sila bisala akomisa epa Vincent Toulouse. Donc bona mpe standard akokumisa Bellevue kandi. Oh, même bango kokumisa banini mpe na bango te. Oh, eza bango babandana. Basola toleka. Oh, bon bazuma omona mpasi bakokumisa Bellevue kandi te. Namona bango nyonso toya bavideo bango nde bakumisa mama Bellevue kandi. So babi lelo motu moko baka mama Bellevue kandi beloge lelo bango bamona yango mabe, bango balakisa biso nde bakumisa mama Bellevue kandi. Ngai nayekola kokumisa Bellevue kandi epa tendance dibi esika pene nayekola nde bakumisa Bellevue kandi, nayeba bolamba Bellevue kandi epa azuma. Eza normal, eza normal ndeti biso boye lelo toloba vérité. Mama Bellevue kandi asisa nzala, asisa nzala kaka na kosala bachaîne te na biso lelo moko. Biso baartiste komele toando olela baproducteur. Makasi. Production ezalaka te na mboka na biso. Eza na moto oyo na histoire ya mboka nyonso moto abandaka azali mpo nini loba honora Lumumba. Lumumba moto asala Prince ya Boulevard, Lumumba moto atonga Stade de Martyr, Lumumba motu atonga nini Chicha nini nini Inga na Zongo eye moto atonga. Pourquoi aza parmi bato baozaka tozwa indépendance? Lelo tozala na liberté d'expression. Moto abandaka likambo amérita bonheur ata continue ti suka te. Grâce à Bellevue Kandi, bacomédien nyonso lelo balongola kobanga, basala bachaîne. Grâce à Bellevue Kandi, lelo ekóma mpe production emate, ekóma mpe mbongo malonga. Grâce à Bellevue Kandi, lelo ekóma mpe oke tournage, ozwi cachet abeloko na ntango bacd. Soki moto abongo so babwakeli baéloge, esali nini? Ya normal, amérite yango. Soki mabe eza nini? Soki baosaleli baéloge, amérite yango te, wana lisumu elanda biso. Mais soki mambo toloba mpona Bellevue Kandi amérite yango ate mpa Nzambe, eza normal tobwakeli baéloge, babwakeli bafleur ya mambo azomérite yango. Nayebi te ke chaîne ya Bellevue Kandi eleki bachaîne nyonso na production bafilm. Nde yango kosalaka na mwa 3 ou 4 film apere Bellevue Kandi. Nde nafutaka bato bien na bafilm koleka Bellevue Kandi, nde na honoraka bato koleka Bellevue Kandi. So lobi toza bameilleur communicateur bavivaka mieux, omona bango epa nani? Bameilleur bacommunicateur qui vit mieux parce que epa Bellevue Kandi eza normal. So moto abo babwakele baéloge, bao bamona mabe par rapport à nini? To basalaka analyse, balobaka nini? So bocritiquer, bolakisa mambo eleki oyo bocritiquer, bocritiquer, bolakisi bocritiquer oyo eleki yango, yango oyo. Soki babwakeli Bellevue Kandi baéloge, bongo eza mabe. Soki bino bolingi tobwakela nani baéloge? Soki moto tobwakela ye, tobanda soki baréalité ya vie, omonake Bellevue Kandi aleki ye kaka. Nakopesa ata 10 exemple awa oyo Bellevue Kandi alekaka asili. Ata mibale, ata 3 kaka. Bellevue Kandi aza na deux chaînes YouTube. Sila banda botama na asala chaîne YouTube à part groupe ya WhatsApp. Aza administrateur ya groupe ya WhatsApp, asala chaîne YouTube te, mais au moins aza administrateur ya groupe ya WhatsApp. Bellevue Kandi asala deux chaînes ya YouTube oyo eza chaîne, eza bami bachaîne répéta mboka na biso, ezosala fierté, défendre drapeau mboka na biso. Bellevue Kandi asalisaka production na mbongo na ye mo ya poche, azwa 10 000 $ na ye, abandi production. Lelo Nzambe asungi ya mati. Sila bisalo na asalisa production na mbongo te, eza chaîne ya moto, abénéficiaka pourcentage. Moto atiaka mbongo ya tournage ya bénéficie. Bellevue Kandi aleki ye. Bellevue Kandi aleki na organisation ya bafilm mpo ye na organisa film te. Bellevue Kandi aleki na kokoma film, na écriture, ye akoma film te. Bellevue Kandi aleki na kodirige film, ye adirigeaka film. Donc soki azoki badétail, mambo ebele, Bellevue Kandi aleki, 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 aleki. Soki tokocompare bango moke na Bellevue Kandi, ekozala mambo etali age na mambo tout. Bellevue Kandi aleki. Age lisusu. Soki nakozala reconnaissant, tokocompare bango moke, kozala mambo age, mais na mambo etali mambo organisation bafilm, kokoma film, kodirige bafilm, koencadre bato, kolinga bato, kopesa bato bavie, Bellevue Kandi aleki. Même bato bazalaka pembeni baliaka kaka na komba Bellevue Kandi. Bellevue Kandi alesaka ntina baka bakuki bo bango balobela Bellevue Kandi te, balobela biso. Kovanda mpe tosala analyse ya film na biso, bo bango basala analyse, bango bakovanda bolokoka kosala analyse ya film. Esaka kosala analyse ya film, omona bana tadingala pa bavandi ya yamsi yami, balobela film. Omoni Jemima Ibele, omoni Samiga Amba, omoni Bianca za balobelaka mpena film, baodécortique film. Bango ndango asala mambo wana. Tandasi otya motema epa nani? Eza normal, amérite baéloge, fo babwakela yango, eza normal, améritaka yango. Déjà teke tokokumisa motu moko ya ofele te, amérite yango. Balokwa lelo na Congo, moto abina akumisaka Mazembe. Donc soki otuni ye mpo na nini azala fier ya biso Mazembe, tozwa bacoupe, ezwaka batrophée, ekangi soki seta yango, bazalaka premier ya ligue na foot, eza normal. Moto mosusu bokumisa, bokumisa ya ofele te, bokumisa pene ya vrai mambo asala emonana. Voilà vraiment ezalaki bongo noko sans monteur nde tozocontinue toujours kosolola na ye. Vraiment ezosala kitoko makasi, tozokende na ye molomolo kino tokokóma na suka ya émission na biso ya lelo. Voilà, noko sans monteur, tomoni bongo toti komona bongo deux carré na Malikamanya na plateau. Balobi ke Malikamanya, voilà, alobi ke moto oyo aintoxikaki Davina Apwa, afunda ye, ezalaki bongo madame Belvi Kandi. Bongo bango to bamakaka elombe na intoxikaka bango, kasi ntango bango bamakaka elombe, nana intoxikaka bango? Nauti kolanda Bolokoko, ati abenga elombe lokwa masa na elombe. Ntango babi papa moto atindaka bango, papa wana eza elombe, elombe moto atindaka bafinga sila to bango bamakaka elombe na atindaka bango po apo kofinga elombe, apo komanke elombe, bakende kovanda na sila. Soki nani intoxikaka bango? Soki ngai sa mote nakangisi moto ya engage Belvi Kandi na nini? Soki yo oza na problème na Yamsi, Yamsi, Yamsi akangisi yo, donc makambo nyonso biso tokosala fo lobamaka na koma Belvi Kandi. Donc tadi Ngalapa na vini akokangisa moto te, eza normal. Donc nde eza bongo, toloba lelo Jemima Ibela akokangisa moto te. Soki osali ye mabe, ake fundo na justice, fo ezalaka Belvi Kandi nango atie mibeko wana. Donc na mboka, moto wana droit afunda moto, bakanga ye, fo ezalaka Belvi Kandi. Soki Belvi Kandi intoxikaka, toboyi te. Belvi Kandi intoxikaka, tondimi. Sikoyo to bino omakaka elombe nde intoxikaka bino, eza normal. Justice na mboka biso ebonga nango. Soki naza na problème na yo, namoni boye, tose comprendre te, tokende nzela justice. Soki bamemo na justice, justice moto akoyeba so azalaki na raison. Balinga batikala na parquet te. Soki alali mikolo wana, alali na parquet, c'est que justice emonaki aza fautif, eza normal. Baintoxike motu te. Belvi Kandi ana tango Belvi Kandi atindaka biso te, toloba mabe na TV. Tomona so tokutani na ye sa moto, nalingi te, nalingi te, nalingi te, nalingi te oloba mabe na TV. Ah mama, nayoki nala mposo oyebelaka film sine. Belvi Kandi kuta alobaka me ngai amonaka mpena sila biso aloki na TV, naye koremercie bato nyonso balobelaka ngai. Abandi na Moura de la presse. Moura alobaka nini apa kofinga? Tandesi Libinga aloba nini apa kofinga? Bolokoko aloba nini apa kofinga? Bareseau aloba nini apa kofinga? Ye remercie bango par rapport à nini? So moto aremercie lelo Tadi Ngalapa, okomprendre ayebi osala baanalyse. So moto aremercie lelo Yamsi Yamba, okomprendre oh wana moto amayele, asala baanalyse bien. Omona ya normal, moto lelo aremercie Héritier Ibulu, okomprendre ah banoko be osala, oremercie bo Molema, okomprendre bato amayele bayebi kosala baanalyse. So bango baremercie bango par rapport à nini? Baintoxikaka motu te. So oza na problème na motu ya famille libota, akangisi yo, longola komba Belvi Kandi. Biso nyonso toza capable ofunda motu na justice, toyebi nde basala yango, ya normal. Yaka Belvi Kandi te moto apota plainte. Voilà, merci beaucoup. Lelo oyo tokomi komona concurrence, soit guerre ezalaki bongo na kati ya théâtre, ezalaki bongo kaka likambo ya bafanatique, mais lelo oyo guerre ekomi vraiment ntina kati ya motema. Kotala boye, bamama bakolanda banoko na biso ya famille libota na kotungisa bango, donc na koagresse, kobrutaliser. Dernièrement awa noko Bob Molema bautaki koagresse. Donc mwa toloba yango eza agression parce que afandaki esika akokaki kofanda, esika afandaka na ye. Tomoni bongo mama Therese aye na mwana na ye, abangi kutu te, mwana aza na zemi ya monene, aye na mwana ye, amemi na bato mosusu mpo boya komenace noko Bob Molema. Bacomportement ya bongo na kati ya théâtre, soit na kati ya communauté congolaise, voilà, babiloko ya bongo en tant que humain. Nga kuna regrete na Bob Moleba na Mundirba. Ndeti Mundirba, mwana mwasi lokola de carré aya koagresse yo, tiki ye, obanga osimba ba basi na nzoto. Ozalaka na eza mpe kaka mwana mwasi oyo ba basi nyonso. Mwa mwasi lokola nani? Ah, mwana mwasi oyo ba basi nyonso. Lokola mwa mwasi lokola nani? Akoloka mwana mwasi azalaka nde na ndako. Ese okobeta mwasi no te mpena Mudirba? Ah, de carré ya mwana mwasi aye bete oyo nasepelaki, akutana mwa mbala. Bato abongi mpe na bajeune eleka te, bajeune eleka te. Moto oyo abo Molema, moto oyo Teresa, Teresa eleki dans ce pays, aza nani na mboka oyo? Asala nini? Histoire nini ya théâtre ya Teresa tokobeta lo lisolo? Soki aza te, to regrette Teresa na film nini? Aloba nini etikala mito ya bato? Asala nini? Il est qui dans ce pays? Molema tobeti Teresa, esala nini? Aye mpena boye, deux mbata, trois mbata, quatre mbata, esali nini? Ah, respecte ka mwana ye nde azalaki na zemi, yo moni. Ba bato barespecte, to respecte bango, bamérite respect. Ese Teresa bamérite barespect? Faut mpe mutu nyonso remérite barespect te. Respect bapesa bango, bipesela bongo respect comme lokwa mbongo ya bindo koboka vote. Mutu nyonso faut kaka respect, respect kaka okopesa loyenge kaka bongo. Bato so bamérite barespect te. Teresa, respect nini amérite ya nini? Asali nini mpo arespecte? Asali nini? Ye moko alobaka mabe, amibengaka mukala mutu na TV. Respect nini akozwa? Surtout babiloko wana. Kasi ye moko sikoyo azalaka daa na respect te. Alakisa biso ke to respecte ye te. Apesa biso image moko tobanga ye te. Oh, mais ye mo apesa biso image tobanga ye te. Nandimi na ngai na mokala moto tel. Bato nalobelaka ye. Mais nalalaka place ya bien. Nazangaka kolia te. Alia da requin banda tosisa no. Alia requin. Eza Thérèse avanda mpe oki posa champagne. Ah, mais alobaka aza na mbongo. Nalandai na nuske officiel, alobi ki aza na mbongo, avivaka osomba eleki na mbongo ya champagne te. Champagne te oyela ye ata champagne. Belvi Kandi to nani yo baposa champagne, soki avivaka bien ya nini? Likambo eza somo. Avivaka bien ya nini? Par rapport à nini avivelaka? Aza na ndako na ye, lopango na ye, mobali atikela eza bongo na yolo, azwaka balocation, ndako ya bien. Aloba yango na nuske officiel, émission eza kuna, ngai te. Biso olingaka biso ya biso yaka bapreuve. So moto abe aza na lopango, alakisaka na baidentité mo abenaki buka lopango na kombo nini. Biso ezalaka bongo te. Yango balakisa biso kaka te lopango na yango wana te. Balakisa biso bapreuve. Biso olingaka video ya biso, batiaka tembe, bamonaka bavideo, bamonaka bapreuve ya bango mpe bamonaka yango. Eza normal, bamérite barespecte te, barespecte mpo bango moko balingaki to respecte bango te. Bango baleka na TV, bandi oloba babuzoba. Nakoma mama Belvi Kandi en tata, biso toza badéfenseur, tosala défense et sécurité. Tokodémarre yo, oleka te. Tosala défense et sécurité, oleka te. Todémarre yo na cadre de défense et sécurité. So olobi mabe Belvi Kandi na 6h33 minutes, na 6h5 minutes, ata na sa pongi na osala live na répondre yo, eza normal. Bamérite barespecte te, barespecte. Soki bakutani na nzela na ngai, bakozwa mpe baréponse na bango. Chasse mpe bakutani na ngai te, batuna Zuma, batuna Zuma nde nagangela na biso ti. Alobaki ye nde moto agangela, olobeli oyo tosala elo te. Avanda sikoyo. Obeti charisme na ye. Nabi Zuma, yo manque Belvi Kandi Zuma. Pourtant Cordo Bruno sans monter non Zuma. Tika akomi kaka mare apesaka programme nango baki ya 19 bajane epa na elekaka te. Nga na pomba. Awelaki kosenga programme. Elekaka te. Biso tosala défense et sécurité ya mama Belvi. Soki oye oloba mabe mama Belvi Kandi, soki tolobi te, bato bamona mambo olobi eza vrai. Fo toya tosala contre campagne ya mambo bino bolinga bosala yango campagne. Tozala na mpo todefendre mama Belvi Kandi, mpo ntango ye azalaki te, bacommunicateur ya bagroupe ya théâtre mpe bazalaka te, ya bachaîne YouTube mpe bazalaka te. Grâce à mama Belvi Kandi, bino mpe bozwa misala. Ti olobaka bongo mpo Belvi Kandi moto apesa mosala te, mpo banda kolobela motu lelo na TV. Belvi Kandi moto abandika makambo wana. Yo olobaka Belvi Kandi moto apesa mosala te. Ndeni yo kobanda kolona bilanga, oreboye orespecte moto abandaki kolona liboso na moto alakisa bino nde batiaka fume. Oyebi oza te, bozwa bénédiction ndeni? Voilà, merci beaucoup. Kaka na émission wana oyo tomonaki bongo Malika na Décarré mpe na émission wana, Malika alobi ke tosala noki famille libota, tokende tobondela Fifi, parce que bavérité aza nango, soki aya bimisi, ekozala nde songo, mokili koganga par rapport à ça. Makambo oyo Fifi alukaka Belvi Kandi asalela, eti okokufa, ozwa yango te. Belvi Kandi aza redevable epai na bango te. Ndeti Fifi alingaka Belvi Kandi asalela bango nini? Aloba yango te. Arespectaka mama Via te. Mama Via moto asala boye, mama Via moto asala boye, mama Via moto asala boye. Ebongo na famille ya Fifi, bato nyonso babonga. Ye Fifi avanda otala na famille ya voyage, ayaka bongo, ayelaka famille ata 4 bilamba, ata 4 voyage ya pamba. Motuka Fifi oyo ebulaka, apesa famille, bazwaka mbongo versement, balelaka, eza wapi? Alakisa biso na TV. O bon, soki ata motuka famille eliaka, ye Fifi atiaka provision famille bango chaque fin du mois. Bakopesa bato image mosusu na TV te. Ana eloko nini aloba na vérité? Nini aloba na Belvi Kandi oyo aloba na Belvi Kandi? Biso tobanga, tolobaki, tosenga pardon ya nini? Vi ya kutu osenge pardon te. Ebongo ye vi ya kutu tosenge pardon te ya nini? Belvi Kandi alongwa na groupe noko, bato nyonso bango bawelaka Belvi Kandi. Bona groupe avi ya moto alongwaka Belvi Kandi, Piero mpo alongwa te, basika mpe Piero moto alongwa na groupe avi ezalaka Belvi Kandi. Ntango groupe avi esalama ti lelo, bato balongwa bakozala pas moins de 30 personnes. Soki bino bokangamaka bakomba Belvi Kandi mpo wana bato balongo kuna baza ebele, botakaka mpe bango te. So balingaka bato balongo epa via, basungaka bino, me boloba mpe na bango. Bino bakaka komba Belvi Kandi, Belvi Kandi. Belvi Kandi abonga mpo na bino te. Belvi Kandi abonga mpo na bino te. Asala effort na ye. Belvi Kandi alongo epa via, akenda epa Elombe te. Yo mona famille Elombe baleki na TV, babi tozela Belvi atika biso semoule. Mpo bino, bino ozalaka semoule te pa Belvi Kandi. Yo mpoza mwasi te. Okolinga mobali mo mpe responsable, osali mpe vino, osali foyer no, osungi mpe libota no sans komba Belvi Kandi. Voilà. Okosala bango sans komba Belvi Kandi te. Bon, nde obaki oya tozela oyaka kasi. Miel yaka. Bon, lokola babaki oya, tozela ya. Aya kaka. Aya. Sikoyo biso tokolakisa elela mibalo ya bibala bakoya bomwana. Aya. Ya boye nde. Aya tozela. Donc tozela na boko kofongwama miel yaka, fifi yaka. Lelo oyo Malika Mania a traité biso famille libota alobi ke toza ba impoli parce que tozo manquer madame Via. Ebongo bango kutu tendance libinga desina Belvi Kandi na mabele azolela. Mais soki tendance libinga la vie na mela champagne grâce à Belvi Kandi. Soki aza na champagne na misisa nzoto na eza grâce à Belvi Kandi. Soki akota biso te du fleuve eza grâce à Belvi Kandi. Soki avoyageaka na canot rapide akende Brazzaville grâce à Belvi Kandi. Mais bango bafinga Belvi Kandi ti. Lelo bazuma bafinga Belvi Kandi ti. Bazuma lelo azwaki chance kozala na mwasi pembeni mpona Belvi Kandi. Ntango azali pembeni ya Belvi Kandi abalaka azalaka ndako mwana mwasi. Grâce à Belvi Kandi ti. Lelo malgré tout akoma asunga ofela belela bana bofela. Eloko wana. Eza normal. Ntango bango baoloba omoni bato mosusu bayebaka te. Baotraite bato mosusu baimpoli, baoyeba te. Nga kuna regretaka. Nga kuna mona bango basala ba émission, babola nkoko, basala ba émission, bamanke ba président Elombe. Biso kutu tokamwaka, mais bango bamonaka biso lokola baimpoli, mais bango mambo bango basala biso omona nde bango nde baimpoli. Bango bamaka bato bakomanke te, bamaka ba Elombe. Nga mona mbondo de para leki na émission, bi ba lekisi émission même plateau na basala débat na Elombe ba niveau mona Elombe. Oh. Mais mbondo de para mona saka pembe na sila. Ba reprocher ete, ba bengana ete. Eh na yoki kazobela. Alo ba sa niveau mona Elombe. Mbondo de para. Siko bata bongo na biso na ba na nde ba impoli. Ba ebelo ba ba luka te. Ye mbondo de para buté ko bela awa. Ngai sa monter o to malo mabe. Na tiela lisungi na SOS na ye. Na tinda mbongo na numéro Vodacom ya petite sœur na ye. Po ya bika nda bika liboso bongo. Tokende kotala ye na église andola la longo l'église akomola na église mosusu. Mais moi na tinda mbongo na na Vodacom. Soki mambo ba continuer pesa nga kanda na obotola mbongo na osanga ba na biso. Osali nini? Na obotola mbongo na na biso continuer. Autant ba lokola SOS batalaka sila te. Espoir mo ezaka Belgique nde ko ta pe kana bango abeta bango kaka me ngana ozaka na tila ba mbongo na M-Pesa. Na benga pe leki na biki sa motem ta tini mbongo leki ni mama na loba yebi yango. Na benga na seke sa motem ta tini pona lakisa bango ke malgré tout nyonso wana tokosunga bango so bazangi. Pona bazwi te. Mutu moko aza pembeni na Belgique nda aza impoli. Belgique nda atinda jamais mutu afinga, mutu arépondre mutu mabele. Kote ko mama Belgique nda apekisa biso te botika. Soki bato bamonaka ba mundiri ba balobaka pena te. Soki bamonaka ba nani ba, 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 ba tadi ngala po ba mata ba bordi te, ba tie gulo bazala maîtrise po mama Belgique nini awa te na lingi te. Na lingi te. Na lingi te. Ba biso pena toloba te po ma Belgique na lingi te. Moko ma Belgique na ba pena ke omoni tour ya na kota so mambo na ta pesi mukongo. Mukolongo. Opesi pe na mukongo. Mukolongo, ba bi ma Belgique na ba pena ke banda lelo na kopekisa bino su te. Mokoma Belgique na ti kopekisa biso. Bato ba okanga internet ya pena ke émission sa mote bani kocha na bana, kocha bana, kocha bana. Bakoyina biso na niveau moko. Okomi na kanda. Bakoyina biso na niveau moko. Po biso bapekisaka biso, mais bao batindaka bango. Oyo tolobaka oyo, bao bapekisaka biso, oyo tolobaka boye. Soki moko bao, mama mpe evika nde apesa biso mokongo. Mokolo yango, ekoma. Nayebi ke un jour na calendrier kozala. Tobunda na mama, cette fois-ci tika toloba. Ekoma. Voilà, merci beaucoup ça mon père. Conseil nyoko kopesa na bandeko ya famille libota pe bandeko mususu o baza famille libota te mais balingaka Belvi Kandi. Bandeko ya famille libota focus na ba film toujours. To se focaliser na ba film na biso, to matisa Kandi Star nde to matisa Bella Production nde to ba to matisa Belvi TV, to tala ba film opération na biso fait les ba 200K. Yango to senga bango ba chaîne communautaire nyonso belebela koma mama Belvi Kandi. Boza censé botala yango. Partout ba lobaka koma mama Belvi Kandi, il faut botala yango. Soki botala biso, ezala ko bo soutenir biso makasi. Appel na bino et motiver biso surtout ça musala na avantage. Bobengaka biso. Bobenga biso zaka te otindeli biso mbongo. Bobenga biso pena ke noko lobi bien. Ah noko place o lekani mais ah tantine esengeka toke na bango bo po mama biso leki mama bona olamba. C'est normal. Bobengaka biso, botalaka biso, bokommentaka, bo maximiser ba j'aime na bino, bo partageaka biso et ça la biso bien. Po biso tokoya te, toloba makambo mosusu te. Soki bino boza te, famille libota, pourquoi biso faut tosala émission? Tosala po toyebi ke famille libota baza, baza baabonné vrai, baza baabonné réel, bakotala biso, bakokomate, bapartage biso. Baabonné bayaka robot te, po bato mosusu Eh. baa fanatique robot, ouais. Ah, Oh, mais biso bato mosusu baa fanatique robot. Ya solo. Na histoire ya théâtre ya Congo, esomona wapi bafanatike basalela moto événement oyo emonela miso ya bato? Mama Belvi kantola so opération 2 dollars, 3 dollars, na 2 dollars na 3 dollars, omona bapano na ville province de Makasi Kinshasa. Ebele. Omona fête ya kosalama, organisation fête. Olia kutu Omona requin. Nalia requin na masa Héritier Ibula. Nalia requin, Héritier Ibula biya, nalia requin, natika nyonso nga kaka na requin. Oyo nyonso naliaka liaka na ngango deja pa mama Belvi Kandia, nga requin kaka. Requin kaka. Parce qu'on alia requin na fête ya mama Belvi Kandi kaka na contribution 2 dollars na 3 dollars ya bafanatique. Olia requin. Mama Belvi Kandi azwa bamatériel ya tournage ya banorme, eza pas moins de 15 000 dollars. Bamatériel oyo nyonso bamona mama Belvi Kandi asala mosala wana, bafanatike basomba yango. Apart mama Belvi Kandi, place omona bafanatike base manifeste, basala likambo to tomona bazuma balasaka opération ya matia star na Master bango. Star. Tala nde balingi Tomona bamatia star. star na bango. Donc star na bango azala nde na sime, bacompare na Belvi Kandi. Tala nde balingi bomatie na 2024 mpe na suka 2024 bacompare na Belvi Kandi. Apres bomatia star na bino, bolance opération, bosala fête, okumbusa mpo beta tolo zoom avai na plateau. Nazwi déjà 15 capture, 15 capture na 1 dollar, 15 dollar. 15 dollars. Ata nga so na laso opération chaîne nanga sa monte Kin Télévision, nakozwa 15 capture baje. Ale moto abo bokompare na Belvi Kandi, bokotia Ya makasi. mamumuluba te. Ah. Baventure eza mboko. Ya makasi. Nde baomatisa moto na 2024, Belvi Kandi azalaka ya likolo. Bino boni bomatisa moto na 2024, atombola star no tere, balingi bacomprendre, batombola star na bango. E ano vedette so atomba mino akoma star, botombole nani? Bobengaki star te. Ano Tombola vedette na vedette. yo. Opération fata, opération tombola Tombola vedette vedette na na yo. yo. Po star otombola, star azala ya likolo. Belvi Kandi ya star ada ya likolo. Ntango bango balingi batombola ye ano vedette, botombola vedette na bino, eza normal. Mais mpona bato bafinga Belvi Kandi, edérange biso na eloko te. Toyebi ke mama Belvi Kandi aleki bino na kokoma bafilm, aleki bino na organisation, aleki bino na banorme. Eza kaka bato baleki ya lokwa Satana ti lelo abunisaka Nzambe, ebika atika na okoka te. Voilà. Eza normal. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. C'est ici qu'on va prendre fin de notre réponse aujourd'hui. Et risque de savoir que vous étiez très très nombreux de nous suivre partout dans le monde entier à travers notre émission sur notre chaîne J'ai eu Télévision. Voilà, merci beaucoup au gros bébé de la presse Jemima Ibele ainsi que Exode Bike Binassima ya caméra. Voilà, on a posé un autre zongela yo. Ah, mbote epesanga motema mbote. Voilà, derrière la caméra, c'est Exode Bikebi. Voilà, sans monter, ngongongo lukaki yango yo. Eh, donc déjà bandeko batali ngai vraiment, famille libota, oyo ebimi na mbuti nanga eza pétrole te, oyo ebimi na mbuti nanga eza mazwiti te, oyo ebimi na mbuti nanga eza essence te, eza motoki nde bibelo bamoto alela motoki na ye. Nasala bon mpona asekisa mpe mo batanti na famille libota, bana bafamille libota, tomesana bango bongo. Mama Gina Mabiala, mbote na yo, la mama Shera mwasi, mama Gisele Wawa, batanti mosusu ya famille libota, bokomelanga kala, bokomelanga esu te. Bomoi epesa moto otanga atanga bino mpe esu te. Bopesanga ata basali esalanga ndenge bando opesanga auparavant. Eya teke so omoni posisa moto ye mbote te, nga so opesanga mbote te, nga mpe na lotanga mpe na kombono mingi te. Esalaka biso bia ba batanti na biso, bandeko na biso, bopesaka bambote, totunanaka basante ndenge nini. Mama Belvi Kandi to batuna biso bainformation bela ya production, esalaka biso bien. Mbote na mauvais Guibert Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza, mauvais Guibert Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza, meilleur couple de l'année. Tosenga mabe eleki na mokili, soki Nzambe akobandela mokili, ntango osala mokili ya sika, mama Geneviève Dibanza na mauvais Guibert Dibanza, bango babota Jésus Christ babeba poto. Mbote na bino, Richesse Doucette Lenix, bambote na bino, mon grand frère propre Ngu ya Kamba, yaya patron, mbote na yo, Loriane Nguwa or noir. Na profite na nsima ne babijoutier nyonso agambela, bolingaka nga mingi, mbote na bino. Loriane Nguwa apesa babijoutier nyonso agambela mbote na bango. Donc déjà napesi mbote na Linda Aspirine Mwasa Poto, inspecteur Lito, inspecteur Keli, Jonathan Mombo Kotiman. Boza telema ebele, banoko ya famille libota, batanti na famille libota, bambote okomela bino. Numéro nanga eza plus 243 89 911 30 56, plus 243 89 911 30 56. Donc déjà Jemima Ibele, gros bébé de la presse, la femme du patron, mbote na yo. Donc déjà bato no balinganga, bosabone na chaîne nanga. Voilà, Samonter Samonter Kin Kin Télévision. Télévision, voilà. Samonter Kin Télévision eza déjà wana. Eh, nayebi ke tokomi na biso na suka mm. Boss Miguel, mbote na moto na Nzambe. Bato nyonso bolinga nga sa moteur, batanti, banoka, famille libota, numero na ngai yango wana, bokomela ngai, bobenga ngai, tokocontinue masolo. Soki Nzambe azongi te, nayebi ke na kozonga lisusu ya koloba eza ebele, ma TV ngonga ezalaka. Voilà, merci beaucoup à mon vieux Serge Vita. Les bijoutiers, pourquoi pas Givenchy. Eh, Nazali. Givenchy Fouti. Au moins, il va déclarer, il y a eu un voilà, voilà, bambote na yo, yango mon vieux Serge Vita. Les bijoutiers, ba bim tatika ba or na défaut, na ndaku na ata lutu ezala na kaka. Or, voilà, Beni Sangala, molobeli talaka yo section d'où les pembe na pembe. Toujours toza wana vraiment likolo to palola bango te bango. Banani, famille Bota, focus toujours à babi ba film eza wana déjà to kende. Bongo na Bellevue TV, to kende to aimer, to partager, to commenter, surtout yango nde ezalaka vraiment ba force na biso. Yo olingaka madame Bellevue, kende ka wana ba chaîne, kende ko s'abonner, partager, surtout ba commentaire ezangaka te. Yo pe olingaka GI Télévision, voilà, zala wana abo s'abonner, ozalaka déjà partager, commenter et kosala kitoko makasi. Yo pe olingaka oyo ozolinga sans monteur Kin TV, voilà, kende wana s'abonner, ntango kosabonner omona cloche eza wana mopanzi, babenga yango cloche de notification, oactive kaka wana, ofini kaka wana, toloba yango ata na lingala, ofini kaka wana, okomona à chaque fois baélément na biso ekokota, ekokomela wana na téléphone lokola notification. Abonnez-vous massivement sur nos chaînes GI Télévision, voilà, restez toujours branchés, serrés, cimentés, collés, scotchés sur notre chaîne GI Télévision. Quant à nous, on dit au revoir, restez toujours branchés, serrés, cimentés. Kofinga te po Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.